Bienvenue sur Congo Mondial, c'est les inomètres d'ici Point TV, Bandeko Babodingo. Naye awa lisusu pona ebisabino en tout cas ndenge ezalaki makambo ya émission autour de ça en direct. En tout cas, comme on dit à chaque fois, abonnez-vous sur Congo Mondial, c'est les inomètres d'ici Point TV. Bandeko Babodingo, makambo to sala oyo izali makambo moko pona to ebisabino ki izali tout ça là on pour les singoter tout ça là on pour na tito za la soki ba star tout ça la soki ba tout ça là ba commerce ni ba futa biso non ezara bongote mais bande ko ba bolingo ile ko na remarqué ba congolais ebele to bossa na avant to bossa na tellement avant ya on te dit que bande ko il faut to loba to lemba ko loba te soki bino botike mababuzo bate. Nous avons besoin de libérer notre pays. Nous avons besoin de libérer le peuple na biso o azana prison à ciel ouvert ou ba comme d'esclaves. Bobandi ko bomba bango banda kala pendant 18 ans c'est 19 ans. Oyo mutu na bino mibenga kasoki autorité morale soki kanambe ba Rwanda ba kote biso na mboka wana ekusala mawata na komona mutu ete Mike Mukeba yazolo ba oh non azolo ba makambo ya pamba batuna ke ba question prochainement la fois passée na joie que la tous les questions soki andimi makambo vaccin wana alobi ni andimi yango yeba ko tia vaccin est-ce que mutu normal a ko ke lo ba bon tant que peuple a boya boy soki yo moni ko bundela ka peuple a boy likambo boya yango zato suko komi ko ngolo bandeti yo zona démocratie ici y a pas est-ce que na mboka na yo Mike Mukeba no zo babo yo mutu lo wa Mike Mukeba na mboka na yo na démocratie na mboka wana démocratie za na mboka wana suko démocratie za na mboka na yo Mike Mukeba ndelo ke na prison bo na lo baka ma 15 millions ya solo 15 millions lelo to moni caméra ke committee kana makala pour voir que ça soit démocratie soki nini soki nini Mike Mukeba il faut zonga na nzela so zonga na nzela te ukozwa frappe ya nzambe mvulu sa ko beto frappe ukozwa frappe so bozo kanta makambo biso to bundela ona makambo to mona oma seki bato mususu ba prévenir yango to na loba awa to zoloba awa ebele bozo mona neti non ba combattant ba résistant ba zoba lelo ebele ba kufia basepela na baliwa bato te mais ba misuke ba kufina ngo ba innocent à cause ya concert ou ya massacre ya génocide o betaki awa ba pekisi bino boy ko yoka bo moni bien concert za mabe ba misuke ba yaki kufinga ba combattant ba misuke ba na minduki ba misuke ba yi na ndenge ba ningo ko ya ba misuke menace ba boma bato ba kufa. De Congolais a commis zoba moko surtout pour nanzala so ba peseka ya moke alinga bo mandeko na ye et ça passe lelo biso tout va confiner Macron auto pesa sous so lobi ke no biso nyonso ti le 11 mai to éviter le 11 mai on a surtout commis so ba obaksa de sous mais tout ça na banda quoi si tu ne travailles pas dis-moi so ça la ba cop on ko ça on dit bon bisa biso tolo bati au moins avec des zoba moi zone benga bengai cousin ya Félix Tshisekedi tango na osine ba deal na ye mengano na mona mutu mota za mako mibale misato tanto andimi tanto aboy tanto alobike base boy tanto a retirer signature tanto mais non tu n'es pas un homme honnête tu n'es pas un homme honnête biso ko to kante ke ndengo zo sala bongo ke mayele moko ezana konte ke okoya lobby po oya okoti wana nde bat na bino msuba ndeko lo bagi no azoya wana soka ye wana akoluka ninga okoti la moni mungu na foza pembe nepo yeba ebie mais mungu na foza pembe nepo yeba ebie foza la pena balie o ba ko ide o baza pembe na epo yeba ebie po kanga ebie so za balie te bat nyoso baza na ngobo pourrier bat nyoso balia kala bango na yo kanti yonde na mutema ba Congolais ba otiko ya kolia wa
bien ba ko tika yo ko bikisa peuple ba mesana ko nyoko la bandakala muyibi o kamere boyebi abandike muyibi kala azali pio ya barwande mais boni yo bana ko bundela peuple la bosolo IDPS ba nio kwami pour na ko bundela peuple wana papa Etienne Tshisekedi anio kwami malgré makamna banso bana so ba makamna ba ndeni to yebite mais to na mona kaka non papa Tshisekedi azo ba que partout où il passe il demande de foutre ces petits Rwandais là. Il faut que to bengana ya zonga place neza na Congo te fa zonga Rwanda. Yo mo Félix Tshisekedi ba menacer mbala combien? Na ba to pepere ba to combien IDPS ba boma bango na ba marche na ba sitting pour na ko doka liberté. Et na suka ngoto kamo na bino ba taliban. Bozo ko ndima pe na mo Félix Tshisekedi ki sala ba mariage na bango na kashi wa basala coalition na bango na FCC eza soni makabona ko boyo bitala tala tolobi boya les écrits restent, les paroles s'envolent et les images aujourd'hui restent. Tu vois ba image surtout bito chonto ko chango ba image et puis na émission où Lionel Mayarampong ngent kamona lobi tokotia o papa Tshisekedi alobaki tokotia o yo Félix Tshisekedi alobaki o lobaki so na ndimna nga ba proposition oyo kanamba pesa ngai na ondima na ngai mais tozo la bitumba pona bino siko bobundi pona biso place ni tango yo ke ko ndima boza na mariage na kamere wazali pion Vitalo Caméléon mobali ya Bula Amida tango yo ke ko ndima bozala na ye oyeba kiteka sa moyibi oya traita papa Tshisekedi papa na yo akozala jamais pourquoi pas ya koza po simana ye yazala simana ye oyebi ya moto bosa nyango lelo papa makamutu boloba ba taliban ndenge to bofinga makamno to bosala tozana yango makamno to za to kolimbisa mutu te mboka ne zonga susima te to on a besoin de liberté totale pour vous faire voir que biso tozala na besoin te que ba changer mutu ba changer président il y a des preuves que ba changer na bango pe présidenté ba simbisa ki yo moi poste ça ko pouvoir te pour sepeli état de droit le peuple d'abord bongo bande ko na bino oya IDPS ba kumisa bino bazaka toujours na 10e réunion na bazaka wana bazodo ba bule ba bobunda ka bino na bino mikolo aussi longtemps vous allez parti présidentiel vous avez parti à majorité présidentielle mais bobunde la nini mutu na bino mutu soit des gens za mokonzi c'est que ça na pouvoir ta za na poste bobunde la nini bandeko bobundela nini kotumba pa na bino bobwaki lisoki nani Augustin Kabuya bobwaki ni ya moto aziki partout parce que bozo wela bozo bunda bio na bino na makambo wana ko na PPRD ezali parti ya ba Rwandais ezali parti ya bokipa mesala mati yo so yoga mokolomo ke na PPRD Shadari babundi na nani oyo na Henri Magie to Shadari babundi na Kimbuta isala mati et salama nangote mais bino bobundaka ça se voit que vous avez pas de vision ngana ngai omoni na mona mona mwasi mo na ntaba sala ba mission direct abina ngatala o c'est les ino ibi politique est-ce que ngana na besoin de ba politique yo ngoye kusanga lokuta le politique ça lokuta ngana na besoin de ba lokuta te ngana na besoin de ba politique na mno lokuta te ngana sala la résistance c'est la vérité. Tant toujours résister dans les camps, tout le monde les camps yo eza le kuta. Donc déjà le kuta faut comme ça ya bosolo. Tolo bate ko finga batu ba ene to moni musika to bi muto ya kesala alliance akosala alliance na batu yo akesala coalition na batu yo. Boke musika boyebi ba Rwanda te bino boyebi ba Rwanda te Rwanda liya kazo fula monde ba fuli bino monde ba le bino siko congrès extraordinaire o tambwe mwamba o bino boyebi de tambwe mwamba zalaki nani
basali misala na mboka na ba échoué pendant 18 ans. Tambo Mwamba assassin bakangaki ye awa na Belgique. Na avion oyo ya kwesa. Rebelle RCD Goma. Boye bien ou bien. Mais yo sa président de la République malgré que tout ce qu'on signe qui a solo. Sur que nous signe on a qui pena bazo bango pena yo mto signe yo pena donc bazo bango yo mto signe. On dimine au quand même comme Tambo Mwamba za président Sénat. Makambo tolobaki yango avant. To beta ki analyse nango bien avant to ba ki tala ndenga za wana suka na ba olinga ba destituer le ko baté le ko na kanambe na ba Rwandais ba occupant ba zu Tambo Mwamba baté na tête ya Sénat ndenga za na tête ya Sénat mais faut ye bango sikoyo e ko likamu moyo ko ya ntango likamu moyo ya wana ba ko remplacer Tambo Mwamba ko za place yo ko koma na résidence surveillée o moni lobi to muba e banane na caméra wana ndenga za wana azali pion za mutu master pire master ya Kabila. Peuple congolais mutako sabinote wa tout le monde anza ba théâtre ba ventir ya osakata. Peuple congolais mutako sabinote. Kamere avant qu'il se présente na parquet ya Matete, Kamera kendeki nanu 2 jours avant na Kingakati, akena Kingakati epa ya Kanambe. Bayoka ni Kanambe biso tala kopo yo. Otolobaki ke carte se beta maki boyebi plan de tout ça les kozala boye donc yo ke na parquet so comme na parquet ba osambisa yo après ba ko transférer na makala sala ya ngondima yango parce que eza nzela lobiko muto yo tala bato wana bakimaki na bango. Chilombo so zali muta makanisi tango olobaki ka parole na Genève olobaka na parole na Genève obiki non ndenge za boye. Et le changement d'aujourd'hui, c'est Martin Fayou. Bino na bino ba komba na mboka ba congolais, il fallait bosala yango mais yo ba ko kosa yo na caméra waza de l'ennemi numéro 1. To yeba kengo combien de to sali combien de temps? Ka inane yaka. Inane faut bango ba destituer après ba président la itam super na 2 mois to ba destituer. To peut exemple il y a Pierre Bouyoyi, ce qui Pierre Bouyoyi, ce qui Bozeze na Centrafrique. Au monde de Salamate. Na Centrafrique, au monde de Salamate. Centrafrique, Salamandeni. Et Salamandeni na Centrafrique. Ndeko obeti mabe ya kosakanate ba Taliban vous avez aveuglé. Et on biso tolobi ndebo finga ki peuple congolais. C'est 90 millions d'habitants. Bino bo amo qui beaucoup mo finga ba ene ba jaloux ba tribal. Makambo bele bo traiter batou. Bo kaboli peut-être donc tant peuple azo lela bino bo comme ko ya ko ba sali awaka Chilombo azo ya azo finga ba na bandoki ba kombantaba. Et à la fin des comptes na Londres et bisi bino ke ba nyamurenge ba congolais. Tout le monde ba nyamurenge wana ba sali sitting les États-Unis devant Maison Blanche ba lobi na Chiluba. Ya bisi bino ke ba congolais. Ndeko. Ya bongo ya yebisa biso ke bato ba limbisa no muntu olimbisa bino azate. Peuple congolais ta koza. Peuple malamu kutuko bobo mana bino. So ba destitué ou ba sali au coup d'état ou ba bomi yo tali bisote biso bene biso ba jaloux hein biso ba jaloux biso bene biso ba tribal exemple c'est belé un président de la République a défendu peuple naé parce que le peuple est souverain. Un président de la République a landara monoko ya peuple naé. Na simana makambo beli zo sala me individualité zo sala individu ya docteur Muyembe ayeko ndima ke yene ngazawana bato fo bazo ba vaccin ba ko seye ba donc bato ba sala vaccin na bango bato ba ko kufe beli na Europe awa congolais ba kufi beli na Europe awa ba italien on parle même pas ba kufi ebele na États-Unis le comme na 21 000 morts na Chine kuto ko lobate bon Chine États-Unis na Canada ba sali vaccin na ba pour ba ya ko essayer ba pays nyo surtout Afrique ba boyi mais bino ba pesa no 47 millions
Pour na baya ko essayer ba koba ina bango ba nyama na bango donc bango ba ya ba ko essayer ba vaccin pa ba ndeko na biso ba essayer ba biso nde ba congolais to nde ba nyama ba yeba ba mboa ba nde ba essayer pa na biso et puis bino bozo ndima et puis bino bozo ndima moyembe wana pa zo ndima andimi ya liboso deuxième mai ko changer a changer nini yo a changer oh non makamna lobaki na yebaki te boina makambo bimisi ya liboso yango wana o congolais bozwa vaccin wana te bozwa moti bobo ya toyebi ke bango pesa bato ba $20 bande kona ngai $20 ba opesa ko zwa vaccin $20 ba pesa ko zwa vaccin yeba yango ngo zwa $20 wana ndeko na ngai yeba yango ndeko zwa $20 wana omisombi liwa olia $20 bongo sima mikolo okomi stérile to komi impuissant bana basi ba komi sama ba stérile parce qu'ils a plan na bango faut ba komi sa ba stérile na Congo pour selon ordre mondial na bango boyoki bien balobi ke bamboka na bango ba na occident ba komi ko beba et komi bien te toyebite so ba osuka na ki pauvreté so ba osuka na ndenge nini. Et comme on envisager un jour, on va en Afrique, on va plus précisément en Congo, 2035, 2050. C'est pour ça qu'ils ont donné l'ordre mondial d'exterminer 80% de la population mondiale, et plus précisément au Congo. Sans tenir compte, ça pour renforcer les émetteurs, il y a Wi-Fi. Ou à 5G parce que na 4G ba mona mu kesko et comme ko boma bato partout yangwana ba yebi makamna on bato sala et vous plongez dans ces complots là pour na Congo bobi que Congo et baduklango makambo toujours pour baduklango makambo donc vous plongez dans ces complots là. Un connard comme docteur Mouyembe c'est un connard de première catégorie simple. Ces docteurs-là, on a considéré que docteur était. Oh, lelo, bah, comme on luka que net olive, on a nyama, on a olive, zoba, on a boula, on a olive, boula, olive. Na batona ba si atula ba yoka si atula ninga zana ba yoka na olive wa même la ba chloroquine wa pesa ba congolais pour ba bika komeka kutu si atula komeka te. Na yom do yako benga ngam komo pona si atula soko bengi lisu ya mbalo na yo lukwa domicile. Combattant résistance à Zobate. Ah, tu as confiné bisotou. Tu as confiné bisotou. Tu as confiné bisotou. Mboka batu. Mboka ya batu. Bota la neti ba oe. Taba ibi sabno to bunde la mboka na biso, to bunde la mboka, to bima, to sa union fait la force, to dans l'ensemble. Bamso mona ote, ngane na zaboye, sina koma na français, bona boye. Bomoni te ba français batinda ki avion na bango kuna ta ba komi kuna na mboka, bomoni makubasali bino. Bazuga mindele, batigi bino. Bomoni la so mama Olive, tale la biso ni kamba zoba, Olive azali pion ya ba Rwandais. Ado sili sabino bato théâtre ko tie la poison na ndenge boye bien ngote tozo ba masolo to yoka de place ba bomaka bato mutu mala mazanga ngate mutu afunda bato afunda ba bazaka na bango wana bato na biso to loba ba kombo na bango te ba bato aider ba congolais mais bazoba lo ba siatu na bazoba lo so ba zigura so bazoba lo ba o banan ba nyama nyoso tu bazaka aposo kinani yango wana ba lunzolo so lunzolo so ndani so ba pedio ba basala ba théâtre nona pamba na bosalaka boso kende kuna bona ba zakari ba zoba ya pamba ba odo makambo zanga tina ba lo ba makamba ibi makamba lo bakati passer moko nozo ko kosa batu soko linto ndimoke makambo lo ba soko eza zone rouge mukolo ya to lata yo jour oya atokolata yo biso to ba combattant résistant okolatama wana lumbe mote moto finga deja ba combattant yo bana kumisa kanambe renaissance wana ezaka zoe yo pasteur moko na bana kumisa kanambe de to na ba film ezali ba image ezali ba image ezali soko linto ndima yo miyibi bazebele na chilombo za moyibi ayo yiba bambongo bokomona na congrès za congrès mo za yango mo fait de cette erreur mo ari magie ona ndinga za wana
aza mal nécessaire mabe na yeka po asadla ba Rwandais po asadla ba Rwandais kanambe biso na kanambe to yoka na te ngara go so na taliba boy na solo na taliba boy na ba Rwandais na go so na bango te taliba na go limbi so te na go yoko tam so pe na go peso pe mbote te na go yoko tam so lobi mwa solo na yoki yo me boye bango na ba Rwandais to go yoka na te ba zoe ba Ruberwa ba Janet Kanambe ba Rukuiza bato tu basala na bango ba traité wana ne to ko yoka na te Kanambe to ko yoka na jamais na ye ba kamere wana to ko ngana go so sa bango te me bino go so wana bango na to bango bali na bino bo so na bango me ngana go so na bango te bo so ba tro ba zo ba te. Est-ce que vous comprenez makambo bomo ça le politique nano ya pambala pana bo ça on a peuple ça fungwama pongia ba bébé c'est to lamuka déjà to lamuka et bino ba opposant de bozana ba opposant de bovandi ro bozo lobani opposant ngo to fungula mbanga na ya zate à part moi mon que président Martin Fayulu to lingo oganga à haute voix loba makambo ya ninyo wana to moni Macron uti loba Macron lobi vaccin ne bimite azo kama kutu vaccin ni bazo ngaba ke pesa ba na Afrique so que ça hypocrisie so que azo conseil so pe ninto yebite mais alobi yango auto sala discours yoti lombo ozala bi copier coller boko yoka ye kala mingi ta ko copier kaka o Macron auto sa go yoka copier de ba lobi le 11 mai ya ko tiaka ba meso ba jier ba bilo mwande ngwana bosela ka bomona donc mutu moko boy lo bana ngo José Makila wana ya collabo wana viola matama ya libumunene José Makila na lo bayini boyo kango Lionel Mayaka mpongo na ocha yango wana José Makila boyo ka José Makila lo baka boyo songa ezake yonga na do finga na finga chilombo na do finga te na lo bana vérité puis sauf si faut da finga na finga pa ok na pas été. Moi, je défends mon peuple, je défends ma nation, je ne défends aucun politicien, aucun opposant. Parce que ton opposant, tu es un acteur politique. Ce n'est pas moi qui dis ça pour la première fois. Mon Seigneur, il a dit ça. Nous avons des politiciens médiocres. Et pasteur Jean-David Ikofo a lobby que nous sommes dans une situation de non-état. Tout le baboni. Et donc, c'est un cas de pouvoir, la soldat militaire, bino ba soldat ya Congo, ou ba vrai Congolais, ba autochtone. Ya on a bête la hermo na Shekina Katala mbote na yo place uzali, ba tigre bozawa ba tigre bozawa pi. S'il vous plaît, bon les kamwa liboso, civil azo so mboka wana te. Ce que civil a reçu civil ko aza pina conscient alingi peuple na ye. Mon général William Yakotumba, autochtone, autodéfense, les autodéfenses congolais, ba maïmaï ouais solo ba congolais parce que Kagame pas ça ba maïmaï ne lokuta, ba maïmaï ba congolais, oh mon général Amouri Yakotumba, bandeko, ndeto zaboye, nous sommes dans un état d'urgence, oh yemoko kan chilombo uta holo balobek état d'urgence. À monter que votre NCC va profiter de l'état d'urgence. Bandeko. Caméra on a mutakangi azate na on va Taliban oh état des droits boza ba zoba ba veille de Taliban état des droits ya nini état des droits te mutakangi boyo kango na mato ina bino musomo so quand état des droits kangi état des droits te eza plan na bango ya ba Rwandais ba yokanaki ba yebe ba yebaki place ba kosuka. C'est pour ça la raison pour laquelle bandako linga bango baza la majorité na FCC tant que siné ba dil na bino ba kanga makake bango fo baza la majorité bango baza Sénat baza parlement provincial bango ba ministère nyonso ba poste clé nyonso ya ministère nyonso ba institution to ya mboka bango bazwa bino bozwa nini boyebisanga bozwa nini yango bazomonela bino mpo bayebaki bayebi place bakosuka mpona makambo ndenge eza boye ezali
si nini ba autorité morale na IDPS aza na besoin que ye kanambe wana aza na besoin pina donc IDPS limwa lokola ba palo limwa lokola ba MPR limwa ba kosa zanga Mobutu ayeko MPR limwa palo limwa ba parti politique ebele limwa ba na besoin ko IDPS ba mwangi sango tout po ba bana de ko kabula ngo morceau bo mona chibala ta zo ya ye hein bo mona valate mo ba ke ta zo ya ye. Donc c'est pour ça que je m'adresse au peuple congolais. Mot d'ordre, bolon, on a pas distraction, pas parti politique. Un pays occupé, on a pas parti politique. Dans un pays occupé, tout le monde se réunit ensemble pour chasser l'occupation. On n'a pas besoin de partis politiques. Vous allez faire la politique avec qui? Avec des occupants. Et c'est pour ça que ça vous ramène jusqu'à ce que vous organisez une élection. Ça la élection, jamais n'a pas occupant. Biso to zali ba bundeli ya peuple biso to ba ntoma ya nzambe o nzamba tinto sa mission na biso to bundela peuple to ko bundela peuple tina suka boke na batu paite bo fingi biso na concert afali bozui o ba refoulé ba combattant o boy na boy bania mama ko mona monoko solo zoba moko boy akindumba ko sala ya salité par-ci par-là ako finga po za talibanien na bakata ba taliban ope nous avons aussi de na to bozo kabona mususu wana soki mususu soki asayi ko to bo kaboni messager bo kaboni na ba foatiso bone bozo kabona de kolo mbongo. Mutu biso komona ebo ko journaliste azo yamba bato bazo ko finga peuple ore mutu wana bobo zongisa mutu wana place azo yiba mbongo bozo mona ngote na ba voyage nyonso tu oyo Tshilombo asali banda koti na poste na ye bana ba noma ye président boy bisa so amemeli biso nini comme ba investisseur bazawat amemeli biso nini ya litomba ya malamu au peuple azo sepela baso de moto yango wana inachevé. Et si la té, boye bisangay. Obimpe au état d'urgence. État d'urgence, vous avez. Et c'est quoi état d'urgence en temps au confinement? Tobo était confinement, et l'on est confinement, c'est annulé. Et ça va à Gombe. Est-ce que vous savez ce que Babatouana confinement kaka Gombe, pas kaka Gombe. Bon, moi, je suis Rwandais dans l'étranger. Na minito totolo ba soda ya ndenge obi ya biso kutute ba tondi kuna na kata Gombe batoni na Gombe ti le président zolo bari soko za pena président loba comment quelque chose ba taliban boye bisa loba azolo bate hein bandeko body boyeko body bobozo batne bazoba peuple do souffrir peuple ko fanzala misale zate bo créer emploi mo côté. Mouton divine au rétro, yo président Mozo qui dit que rétro commission. Et ça dit rétro commission, ça bien parce que rétro commission. Oh bah on a président Moussouté en boka monsieur ça sonne yo lobi que pas na copé ça légal. Na Congo copé ça légal. Tout ça na to chango ça wana. Ngate na zolo ba yem da loba. Now s'attaquer na yo parce que aux Congolais, ce n'est pas toi qui va trahir les peuples congolais jusqu'à ce point. Kanambe wana s'en fout à son na peuple tende yo sala o ya ko lo basala o zo finga ba komba ntaba o bazali banda bani amorenge ba Congolais yo soma Kanambe wana yo lo ba il s'en fout de nous. Mais toi au moins tu étais un Congolais, il fallait quand même biso na un certain moment to lo ba quand tu na discours bien to ba que non totalement nous so ça ndeni mais yo kisi ba to soni ya ko sakana tenga una Taliban te mena yo ki soni na place na ya ba Taliban ba kangi monoko place tu bazo lo bate. Liwa etamboli na kati ya ba proche na yo olobi rien ba kwesa avion na yo na jeep na blindé ba pesa yo so gandeng so ba pesa yo so pendeng to yebite oloba rien ba boma ba garde corps na yo oloba rien ba bomi ba to IDPS na ndenga na dio misu ba keti boka ba ona charler ya maluku olobi non moi j'ai pas fouillé dans le passé olobi rien. C'est quoi tambo mwamba zoba lokola tambo mwamba na Janet mabunda wana so mabundu tamu noko mabe Janet mabundu wana
zoba lokola ye siko baya na minute oyo bazwa komenase parce que erreur na yo moko erreur na yo parce que yo nde okende kosigne na bango soko otikaki kaka ndeko na Martin Fayulu en tant que congolais bosala masolo na bino bosala masolo na bino tobengani na occupation tochasse barwandais botikali bino na bino c'est là vous allez faire des partis politiques les opposants ils seront là nakanisi kongo kozala mpe kaka mokonzi na babiso tonga tomona kaka rene towana mpe jeune banini tovote yo so lokola vote kuteyaka nango te tamosu banga batia mpe kaka yo tala ndenge ozongisi kongo nsima ndenge oteki kongo ozongisi kongo nsima me batali babozosepela état de droit moko eza te kamere moto akangi aza te bozolanda rimagi te tala botala rimagi ye wana azoloba arimagi ye wana azoloba botala ye arimagi ye wana azoloba botala ye Lionel tiela bango arimagi boyoki makambo arimagi alobi boyoki ese ngam nalobi yango un président de la république ti lelo olobaka eloko te na otangelo makambo oyo donc yo aveille makambo ya coronavirus ya pandémie covid-19 oyo bozolobaka bandeko na bino bakufi na covid-19 serie batieli bango poison babomi papa Gilbert Mokendi oyo babomi bato na yo na ndenge ya kosakana te ti parle rien même na Kivu kuna na babeni kuna bato bakufaka par-ci par-là rien oloba même ata mokolo moko te ke orande bango hommage rien oloba ngo te osala ta rendre hommage na peuple na yo rien osala ngo te oza no président te donc bakabi atali ba moto na bino nazaka ne président te président te ko soutenir ba ministère ba sataniste ministère moko au peuple na yo alingi te abike non nde to sa bo makamba musique ezate parce que to yebaki quelque chose allait se passer ça s'est caché derrière ces concerts motindi quand même bato ba ya concert na yo bato finga biso bato na yo bato lelo baza ba kufi lelo baza wapi lelo baza ba kufi un président de la République, si lelo ozolobelo côté 1442 Burundais, soit déjà Burundais, o bakota ki na Congo baba ya kofanda biso na Burundi banani yango bazana sécurité banani bana guerre. Et ça biso Congo. Babomaka ba chaque jour na Beni, babomaka ba chaque jour na Walikale, na Yumbi, babomaka ba na Est kuna na ndenge ya saccage ya kosakana te. Olobaka rien. Gédéon Kiungu atie mobulu Gédéon Kiungu na kimakane na zamba kanamba zoye anatie batina armaye apese armée jusqu'aux dents ako buma bandeko na yo président rien olobaka loko te na katanga rien olobaka loko te kaka to ndimo ko za président te koko sa batu te wa présenter oboniko bonio na présenter ni nango o bataliban nini ko bozala pe bato te bobundila nini on a IDPS wana o mona bato na batolo ba makambo no neti mituna bonge sala ka te fils mukoko na tolo ba makambo e pola mususu na so yoka son so nani yango so internet so nani ko lo mama mozanga tina ondre ba loka bango ondre ba pesa bongo so ba biloko nini ba lia e bebisa bango mutuna yeba te 1400 Burundiens na bakota ki kuna un président de la République au télé la bango. Alors, mais grâce à Dieu, tout le monde qui est autorité, côté qu'on a besoin si bangona. Et ça qui n'a pas Burundi, ça qui va Rwanda au Kagame, atinde kuku dendo, atinde bango baya pour baba banda bila mission na bango balkanisation parce que yo nous zoba o ya président o yo okenda ko nous pesa Kagame mbote c'est mon frère, Kagame frère na yo. Kagame da frère na yo. Moi mamba sala yo. Ba politicien na bina Congo wana libino ba Mike Mukeba wana bio ba Daniel Safu ba Eliezer botika makamba kokumisa Mose Soriano Moïse Katumbi botika yango parce que tant biso tozoya boko samba pe boko tumata ko pendre bino
bino bato bona INC bato INC boko kumisa soki kamere wana boyeba yango. Moi je préfère mieux tam sur UDPS ba bandeko na biso ba bandeko na to mona ande ba bunda ba ni malgré ba yo comprendre te ba za ba aveugle mais bino bato INC wana boyeba ngo kamera za Rwandais. C'est lui qui est le sujet de votre contre-cal. Aza grand cal ya kosakana te. Mutu azo bomba vina no ba congolais po bozo misala ta zo yiba mbongo azo somba ba villa bula amida oya indienne akosombila yeba ndako makambo belé. Comment c'est possible mwana ya jibe bino tout okanga bino bo justifier ba mbongo wana o boza ba 10 millions ba 9 millions bino no ba congolais ba ko kufa nzala. État d'urgence pour la prévoyance ya pamba ya peuple bo pese 1,8 million mais bana wana ba jibe wana baza mwana jibe wana ça na compte sur 10 millions na âge na 19 à 20 ans nani apesi yango asala wapi nani apesi yango pi asala wapi mais peuple congolais doit souffrir au mona bato musu bazo bundela kamere mais besoin bateke azo donc fouteuse de merde fouteur de merde ya osaranate. Hein? Quelque part nda ke akei komitika na makala wana corona penda corona ko zwata bato abo ete corona o ba inosa bazo kufa corona. Zwa bango ba fali wana bato wana ba fo ba kufa ba corona zwa bango tona bezo su ya sanité na mboka wana te. Tous les bateaux santé faut couronner zo bango ba kufa na bango na lobite ngana otika libanga mais voilà biso to bundila biso peuple to na biso petit pauvre to ba petit peuple to na biso ba pauvre trop c'est trop to lembi biso ba mboko to na biso ngo susti ba mboko se zo beba nango bande ko na ba congolais conseil na to pesa bino après ce confinement boza na maye le tango bozo sala bosomba kata ba hectare na 4 hectares na coin moko boye na Congo. Osombi ata mama ata lupango ya mabega kosombi parce que mboko eto kozonga da yebisa bino banakala makambo ya confinement on alobaka mo na lobaka mo komisu bato bazwa décision na mboka na bona ndenga danger tozo ba bazwa décision na ndenga danger sala make no mona biso to ba okanga biso to ba kasho bino ba mboka nza garde la vie de kasho na bato baza na prison na biso mtona bandako to différente parce que ils savent ce qui se passe dehors surtout la nuit ba yebi pas de bazo bomba bino na balmona bakomi ko boma bat na hôpital na nko bazo boma na hôpital na nko do so kepe so za noir oza na 1000 chances zonga te bazo boma batwa alors bazo ebisa bino net kaka boso sa makamonde bazo ba moko boye congolais qui tétier pour là dans na Congo nde to ba grand prêtre ba saper mutuno so danger meta baninga na biso ba sénégalais na ba mali bana ba docteur ba zo traiter bana banda quoi ya beaucoup de gens to kufa trop to kendega na hôpital ba kufi mes condoléances na ba famille sto ba kufi en tout cas mes condoléances na CP na baliwa ba to wana teme boyoka ka ba congolais boyoka to tele mato bundela mboka na biso so to boni mboka na biso to koma nete ba Namibie bino yo ibisanga na be place to bosala ba collègue na no bosala so mona ta Namibie moko ba Gabonais ko te rare. Président de la République à Gabon, Ali Ben Bongo. Alors, le peuple n'aime pas faire courant, zate, ndako, zate, mai, zate, ninite, ba pesi, ba dama, tala na Nigeria. Na Nigeria, ba ministre, tout na ba député, ba juste 50% ba salaire na bango. Ba tiango na contribution ya prévoyance ya peuple. Ba tongi, ba tente partout pour na ba ka o ya pandémie ya COVID-19. Bio na Congo zabi. Tant que le président de la République aussi bana bato que non confinement boye na boye yebisanga attaque le confinement partout na Congo ba misusu wana baza ba nyama baza na confinement te misusu wana ya gombende au protéger bango mais vous êtes malade monsieur avec votre gouvernement de l'occupation vous êtes malade avec vos kipa ba rwandais ba sakana yo. Et en plus de ça nous avons beaucoup des enfants de la rue. Ba fazer ba kuruna ba ujana o balala kalibana bazanga banda bano ba rescapé ya Congo Brazzaville tilelo bazala ka libanda na stade de 24 wana mais bozo kabo bozo yiba ba 6 millions au photo décalé 6 millions pour na alternance fête alternance ne sala na Congo so alternance c'est sala na Congo parce que ba sala congrès
ordinaire wana pourquoi extraordinaire wana que tambo mwamba na Jeannette Mabuni ba convoquer congrès pour nani bino bozo be ozala te tala mundu kuta sala erreur te muta IDPS so OK qu'on a pas du peuple OK komiti ba ko liso lukutu mo pe ba ko boma bino wa ko sala erreur ari majaro ba kiango e kozala wa ko sala erreur ke ndekuna ba bana armée jusqu'au dans bino IDPS bona ba soldats bo ko sabato no moni ndengeza wana président Fati atindi ba jeune IDPS na iza ba zo formation di bo zo ba bana mikete donc Kanambe a eu une majorité FCC na parlement na Sénat a eu yango a eu ba ministère nyonso akangi yango ala tiki bino bokende boke former ba jeune na bino IDPS na Israël so ba yeba ko bomé azo sena bino c'est na boya ko boma ngai o boniko ba zoba bino ko sabato te congolais ça la muki buso ba na ko rien buso ba na rien congolais ça la muki. Donc, vous avez confiné Gombe, vous pensez même pas à bana na bana les banda wana. Bana na ba okende wa. Au sali bango moi na bien. Surtout tato zongo moi si ma tota neti kaya opposant ou babenga soga comme opposant. Tango baboma arma tungulu tango baboma kaye mutu wana bobenga ka muzito wana oya lamuka. Mutu wana azalaka premier ministre ya Kanambe. Na gouvernement de l'occupation. Mutu wana. Tango baboma arma tungulu. Muzito azalaka na banda kwa koma na ngolelo akokozo ta immeuble mota pesa bana na ba enfant de la rue rien yango fale azo mikumisa non ngana na ONG ngana na boy na chaka na pesa ki ambulance na pesa ki mai boy na boy bocha bambongo mutu muno butala au moins garçon wana ya ndoki wana nga bomi bato tala bato wana kanda ba jeune bana colère danger pour te dire ba jeune baza contaminé belé bazo kufa ba jeune pe bazo kufa obiso to yebi pété ba jeune baza contaminé nous avons des témoignages tu vas payer ça tu vas payer trop c'est trop tu vas payer ça il y a on a fallu on a dit non est-ce que c'est pas votre devoir c'est le devoir de l'État tellement nous sommes dans une situation de non-État tous dans l'État tous en occupation ils s'en foutent de nous. Ils nous prennent comme des cobayes, ils ont que non, voilà, tout le vaccin on est empoisonné par les Congolais, ils ont vaccin on a et puis ils changer, ils disent que non, Ebola, ils ont dit les sous pour Ebola, on a pour passer on a Ebola, bien chloroquine, il y a maman, il y a boula olive, ils va passer dans ce qu'on a maï, il y a chloroquine, bon ça maï, les botala va qui se boromela, et ça m'a bé, collabo Zakarie moi on a dit chloroquine on est m'a bé. Bande ko bosala keba biso tozomona mambo ebele tant ba yebisa bino makambo bozo finga biso bozo loba mabido baloba bozo kanta biso bazo bozo traiter biso ba illettré banini bongo bato ba français belé na mboka wana ba congrès ba conclave ba conférence banini ba français boloba belé qu'est-ce que vous faites na biso bazo ba kuto tozomona to okebisa peuple to ko battre la peuple et bongo bino bato ba français bino boyi ba français biso ba illettré biso le vote on so il était ton limite tu veux bien ta mot français mot na kanisi en tout cas so le président Chine a comme un peu président parce que on a le anglais danger ba sala ra parlement na bango ba lo bango ba sala ka conversation na bango ba débat na bango so ba sala on kana chinois so ke na coréen ndenge moko OK partout na bango comme so ba lo bango yango na ba hymne national na biso wana il faut zonga na lingala una Kikongo una Swahili kutu te po Swahili to lobango na bamboka mosusu ki Rwanda wana faut attendre suna kimbaka attendre suna Chiluba ba Nyamurenge ye Chilombo lobaki bazaba ndeko na so ba Congolais Chiluba mo adulte po ba Nyamurenge ba oyoka hymne national na faut zonga ba na lingala ba biso tout oyemba na lingala débat na kata parlement faut zonga na lingala Faisons na lingala na nenga mvolusi gimbang ba mama nkipa vita ba mavaka na mambala tous les églises biso to kanga tous les églises to no sambela kimbangu na mama nkipa vita to zonga na bokoko na biso bo pesa ba koko mukongo ya kono Congo zo marché te Congo zo avancé te pona bo pesa ba koko mukongo
Tu veux comprendre les camos, tu vas dire que non, il faut. Ba maman qui pas vite à sur place, ba tata mvulu ce qui mbang. Ba koko na biso faut ba zongi la ba tele son de ba zo battre la biso. Lelo bona ba confinement. So ko hôpital ok kufa. Bozo se traiter nani. Bozo se traiter traditionnellement, médecine traditionnelle ndem de big sa biso. Mutu to azui fièvre na lekeli ba to wa lo ba zuita kosi. Surtout bato bokende concert bokende ko examiner bozana bokono boboabe coronavirus ezo tungisa bino bozo ba fièvre boyebi nde nazo ba boy tango zo talanga boyong do talanga zo fiango yebi ko na coronavirus boyebi nde bozana boyebi bato bokende concert boyebi ngalo biga vérité bosanga pe lote blasu bokanga mikanga na ba soirée partout bozana ngo. Non, moi je m'en fous des soirées dans la soirée. Dans la soirée au sale. Boulot palin. Nous avons préparé le lobby dans le Congo. Nous avons dit que dans le Congo, mais j'ai l'intelligence. Nous avons l'intelligence. Nous avons dit que nous avons ça. Nous avons dit que nous avons ça. Nous avons dit que nous avons sans vision. Oh, maman. Moi ça dit yo sans vision ngai mais zo banga humilité mikolo wana na mona ka boy bato bayebisinga akufi mutabongo bon na resepa na liwana ete ndenga akufi bon akene malamu mais akeli felo ebele bozo finga biso bokufa parce que biso tozo bundela bekela mo nzamba tia awa na sur terre nzamba sa bekela na sali mokili na ye moko. Nzamba sali mokine ye moko atie bikila muna être humain asali banyama asali banzete bobomaka bango gratuit pour bazo déclarer baliba o déclarer ka bali aka bien zona na beni bato basala babilanga na baona ville beni wana bato basala makambo il souffre d'abord mais bino bozana complicité ya kotindila bango bato bauta rwanda bake bomaka baona ba machete tala net nde bazo bomande ko na biso Lionel tela bango nde bazo bomande ko na biso. Talande bazo bon mamne boye za bien basanga pa ndeko na yo salo bien talande bazo bon bomoni do ya boye to lo baté est-ce que tu as un président tu as une autorité tu as un responsable na biso tu as un dirigeant pena solo to lo baté so to lo mo finga bato mo finga biso combattant combattufi oh non, jamais vu. Oh, mboka mona ebiti. Donc, peuple, bon, no masanga, peuple, yebigara, makambo basi, makambo barando, oh, batie moi, c'est moi comme na train, parce que, boye, makambo zanga tina, oh, rebo bundi da mboka na bino mona, na boke na Facebook, mona, batwado publier makambo buzoba, ba mise batika mutakala mabe, ba pasteur batika la mitakala mabe. Donc mawa mingi tango selezuna ko finga bango po ba sama kama buzo ba selezuna impoli a finga ka batu mais ba bosane ke bango batu wana baza batu wazo yembela batu e bazo violer ba mama na biso bazo boma batu ko ba rosi ba bomina famille mobimba bazo boma batu ko ba shebeya ba bomi batu ko ba Thérèse Kapangala ba ale moloto bazo boma batu ebele me ngana bango na nango impoli vraiment ngana bango na neza impoli Yango Alpha Blondy a yembaki abike les salauds ils ont mis le feu dans mon pays dans mon paradis les salauds ils ont mis le feu dans mon paradis donc moi je vais chanter ça je vais appeler mes frères artistes engagés à ce roi Christian Lema na obengaye le rôle Yuri Muchafu kalenga champion du peuple na obengaye to yemba nzembo wana. Pour tout le monde, artiste, monsieur que se prétendant artiste engagé, yembika mbulo fois kende après bunga donc collabo donc na ndenge benake omona benake ndeko pena azaki na ya Taliban donc iya le kwa muluba alingai kaka donc tour na bango donc abunga na ye kutu bandeko naki apona loba nana mingi ta loba likambo ya congrès likambo ya congrès ntambo mwamba na Jeannette Mabunda o ba convoqué boyoki pe Ari Maja Uto do bango le président Ari Maja Uto do bango
aza mal nécessaire mais mabe na ye nga la monaka ye parce que aza muta ba rwandais nga ya ona sepelaka nete ba côté mwande ngwana nga loba na nga vérité na bombaka te na côté na mutu te nga na ya ko bundela politicien mo te na ya ko bundela peuple na mboka na ngai na patrimoine na nga fier que je suis congolais du sang. Donc bolinga te balobi ke congrès wana extraordinaire ekozala. Donc etali biso te bobomana bo tant boloba biso to ça ba ene ba jaloux ba tribal boyebaki yango mais bobomana bo ça de etali biso te etali biso kutu te etali biso te de lo to ngato lo baga yango wana to yaki poto lo ba bandeko ba bolingo surtout bino batu boyoka te kongola yoka te bolika makamako ke l'hôpital moto akendeli sur hôpital te bazoko boma bato na France. Partout na diaspora bazo bongo ba na hôpital c'est une ordre mondial ba na nombre na bango bato ba kufa so ki nombre na ekoki mona batiki makambo tout ba bimisa na vaccin o bazo tindela bino kuna ezali pona ko empoisonner bino ko comme ça mibale ba impuissant ko comme ça basi ba stérile poto bota de susté bango ba na besoin ba récupérer place wana bandeko to zala conscient to tika kiteti epola. C'est traité dans ndako moi maya moto, moi Vix, moi citron, moi gingembre, moi hai, moi matungulu tokisa tiana mulangi bandako melaka ekosunga yo. Bozo yo kate tozo ka chaque jour baliwa bozo yo kate bozo kendeka hôpital. Ah bozo ko fa pona berera no po biso to pesa ndenge moto ndabisa ki batu toto yebisi batu bokende concert. Moi j'ai eu des témoignages. Ba fille ba benga ba fille mo ba petite fille ba bengo yaya merci obikisi biso na liwa so to kota ki kuna bokata ba bien na biso menga bingai te bo senga mbamvulusi merci bo senga ba mvulusi ba koko ba ko zinga bino ba protéger bino bo senga bango merci ngai te hein bandeko tolo bate bataliba na mona tata osala direct na moni zoba muso azobenga ngai onga leki Tshisekedi Christian Tshisekedi na yebi na ngai yete na yoka pe kombo wana te je m'en fous de koyeba bato bongo o pwani ofinga ya na ngal o ngana finga na tolo ba vérité na zo fingete so na finge pe na finge pe bokena nga pa ite muso abengi o cousin bandeko abonnez-vous sur Congo Mondial c'est les mec d'ici .tv boko sepela na mambo ebele bo sepela na makambo ebele si atula toyebi yo makamno to kotika yo te si atula to kotiko to za collabo oza grand collabo ya osakana te donc bandeko nga za minga oloba te des missions ezali to kolemba te koloba to kotika te donc ta congrès na bino nende bozo bunda bongo ce que si to kolanda bino tout to koboma bino tout boko za la pandi. Beaucoup ça n'a pas dit, il y aura un jour le soulèvement populaire au Salama Beba, Moutumura yena ma pinga penda bako ravager kengaka tu vois, tu ko ravager ba tout boki ba traître, tu ko ravager bino tout. À ce qui concerne les concerts, vous avez vu Macron autour de Bango, c'est fini. C'est fini les activités culturelles, surtout les Africains, c'est fini autour de Bango. C'est fini, Maramote, on a bête à la Bercy. On a net ngakuna za mie place so na yoki ka on organiser so ki soirée makamaba soirée na ba mama les puta so Saint-Valentin za susté. Mamone za susté. O soirée za susté ba pekisi yango kutu ya ko sakana te soto yoki ka biso ba biso ka so bo monika activité boya ko yebisa. Mbila oyamba mo akangi bino. Et puis ba kangi sale. Eza susté ata makambo ezongi le 11 mais bon meka na bino ko tuté. Soko meki nde ngana amuda liboso je suis mieux placé na kene funda yo bo pesa suma to malade bo mbalo boyela bato virus ya ba zombie ba pesio kino même la africain virus à zombie et le monsieur là que toi tu t'es protégé au tiki ba fanatique no ba ndoko bengo aigle yo se protéger na yo donc oza mutu mabe olingi na ba fanatique na yo o lié ba fanatique na yo donc o lexi bango parce que oza mutu 7e dimension na kata franc-maçonnerie Liminati yebango kosamba kosuka mabe ndeko osuka mabe ba soupçon to yoka mbalo to confirmer parce que soku to sala makambango e bon bato na ndo yokela bango mawa
oko yoka makambo osala oko toko chauffer yo tina suka et puis succès s'il finish succès on a international yo mona ba pakistanais na ndule na concert no mona ba pakistanais so aux international yo ba international yo bandeko nana mingi ta koloba vous êtes ce Congo mondial ici les unomètres d'ici Point TV na pesi Yvette Matendele Mbote na pesi MKZ Fantasia na pesi Mbote na pesi Nico Hitler l'administrateur na pesi Mbote na pesi Kole Kitenge na pesi Esper Inoku Mbote na pesi Rambo 14 ans de Canada na pesi Olivier Bolia na pesi Mbote place aux Ali na pesi Mamiko Mbote na pesi Sili Soleil Mbote na pesi Yumu Kenge Mbote na pesi Mama Nadia en Espagne Mbote na pesi les grands japonais na pesi Mbote Mvuluzi na pesi César Mbote na pesi Yansini Mbote na pesi Zoro Bilele Mbote na pesi Odombo Mbote makasi Odombo nzoto makasi nzamba sali Odombo aza kitoko Mvuluzi adoko batela kitoko Odombo na pesi Wawowa ya Mbote sans oublier na pesi commandant Esombote puis na profiter le yopena yego yeba sens ya babe masombo na pesi Mbote place ozali na pesi Zoro Bile na pesi Ipo Waiza na pesi Pichu Shomongo Kertus Minard na pesi Tedim Filu Mbote et je rajoute encore na pesi Susu Richimo Congo Mbote makasi Mbo Richimo Congo sans oublier les autodéfenses africaines bana autodéfense africaine na pesi bino tout je vous salue bonjour et continuez la lutte, on est ensemble. Nous allons lutter pour l'Afrique. Et na pesi ya Laurent Sokoko le sous Mbote parce que na comprendre ya Laurent Sokoko nga avant na lobaboye na yebi pourquoi na lobi boye. Ya Laurent Sokoko na pesi Mbote na pesi papa Léon Mbote ya papa Léon na pesi Fwakidiyoka Maki na pesi Mbote. Ya Laurent Sokoko encore ya Laurent Sokoko na pesi Mbote pena na pesi Mbote makambozo sala eza la pena ndengwana to ngali boso na comprendre te mais na comprendre na pesi Mbote pena ya Laurent Sokoko place ya Laurent Sokoko Mbote na ya Laurent Sokoko na lobi on va libérer parce que na yemi makambozo sala le Congo sera libéré bientôt. Le Congo sera libéré mbula au 2020 eza mbula obimisa bato na mpoisa. Donc ya Laurent Sokoko sala makasi penda sala makasi makambo ba congolais ba sepela. Ya Laurent Sokoko na pesi Mbote za mutu malamu ya Laurent Sokoko wa mutu malamu vraiment na pesi Mbote ya Laurent Sokoko. Na pesi ya Fili Mbote. Na pesi preso Moïse. Na Colotaire Richard Colotaire na pesi Mbote. Gilles Eloma Evala Dengindu, Fifi Bonanix, les grands Kabakili, Lopili na pesi Mbote, Maître Dox Motomba na pesi Mbote, combattant aigle na pesi Mbote, combattant chinois en Afrique du Sud na pesi Mbote, na lingai na bossa na bana Afrique totelema surtout na Congo. Na Congo to telemera ba chinois bazoboma ba africain mabe na Chine. Donc to telemera bango les Sénégalais, les Kenyans, les Camerounais, Gabonais, Congo Brazzaville, Centrafrique, Mauritanie, Burkina Faso, Angola, Namibie, Sud-Afrique boboma ba chinois parce que bazana ba apena plan mabe pona ba africain bazoko boma. Na pesi Gole Mbote place aux Ali. Na pesi Gole Mbote, na pesi pe Ibrahim Mbote, Fabrice na pesi Mbote, Pagi na pesi Mbote, place aux Ali, Kinamvuidi, Bob Kanza na pesi Mbote, Bob Kianza plutôt, Dadi Pelenda na pesi bino Mbote, place aux Ali, sans oublier Kindose na pesi Mbote,
aniluwa undunguzi ntende aniluwa undunguzi ntende na pesi mbote place uzali bobate bomibatela nzamba zo protéger biso nzamba mvulusi kimbangu azo protéger biso nzamba mvulusi kimbangu azo protéger biso nzamba mama nkipa vita bakoko na biso bazo protéger malade au nom de bakoko na biso ekozwa biso te koleka na mupepe ekoboma su congolais moko te boyoka nde mateya boyoka mateya mutakende lisusu hôpital te Pichu Fantai na pesi mbote Aziko Force na pesi mbote Ndunguzi Ntende Aniluwau na pesi mbote Mama José na pesi mbote Mama José na Lyon na pesi mbote na Mututina kwa na pesi mbote World Music 243 na pesi mbote Kinoise 243 na pesi mbote Kinoise 243 Ya Gabin na pesi mbote ya Gabin. Abonnez-vous, c'est Congo Mondial, c'est les Inomèques d'ici.tv. Nous sommes ensemble. La victoire est certaine, la victoire est proche. Le Congo sera libéré, le peuple gagne toujours. Ingeta, Ingeta, Ingeta.